Natondi bino botondi na ba nyonso bazwi zinga to libako ya kolanda Ange Kashila na epayo bozwami na nzela ya tindika na masolo na biso ya tindika bosolo lesika ye to tindika kapenza bosolo kasi tozongi penza lisusu na misala ya tata ekolo kolakisa lolenge nini ekokoba to utaki kolakisa bino lolenge nini ekomaki ndenge nini bazotonga kasi lelo to kolakisa bino to koyebisa bino tina ya nzela to tina ya banzela oyo ekosalama kasi na sima na nga bakomona mituko euta kuna misusu ezouta Victoire misusu ezouta Kingasani ekoki kouta Matete mpona koya nzela ekoti na babala Kikwiti ekoki kobima bandale ekeiti na bamakala bomoni penza tina ya bosali banzela ya boye tozalaki na bosenga nango pamba te mvula ka ndenge kobeta ndenge tozana se ya mvula boye okomona nzela ekozala te nzela ezaka be moko kala babandaki kokela banzela te kasi babandaki kobongisa kaka banzela oyo ba Belge batikela biso lelo yo tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi azwi likanisi ya kofongola Kikwiti boye po esili te siko tozongeli kolakisa bino misala ya mokonzi pamba te ebele babandaki kolela gouvernement tosi tosengi tozozela gouvernement ngo ebima mpe ekobala kosala mosala oyo tata ekolo aosala tokoki kobebisa bino te ke tobengaka kaka tata ekolo yende akitaka po ete kotia bopeto na kati ya Fikini na nsima na nga bokomona boye mpanzi na nga bokomona na nsima na nga eza Fikini kasi soki tolobi tokota na kati kuna eza poubelle eza fulu Fikini oyo bralime eza na kati skole eza na kati plaza eza na kati basavongona eza na kati basosiete ebele eza na kati kasi bosoto ezouta wapi DG ya Fikini oyo mpona kolongola ye azali bende oyo to mpona kosala na ye nini kasi tozokoba mpona kolakisa bino lolenge nini nzela oyo esi ekomi deja ekoti yolo po ekende kobima makala toza bongo na nata na nsima ya kamera ya tindika bosolo mpona kotindika bosolo ya mokolo ya lelo mpo akolakisa bino lolenge nini misala ezotambola kasi mingi bosenga ya lelo tobandi ebandela esika ye nzela Kikwiti ebandi sikoyo tokoba tia esika bango mpe basi bakomi na yolo misala ekokende kitoko tokoba mwana mboka touti kolakisa bino lolenge nini Fikini eza wana ezaka libanda kasi tokoluka tokota mpe mokolo mosusu tolakisa bino lolenge nini bosoto eza na kati ya Fikini kasi ezokotisa misolo ebelela kati kuna tozokoba kaka na mosala to na nzela ya Kikwiti toza na mama na biso awa azalaka mpe awa tokozala bosenga mpenza ya koyoka ye mpo bango nde nzela eza ya bango biso touti kowuta toye kosala mosala ayebisa biso ayambisa ngo oyo boni lolenge nini misala oyo kokende mama topesi yo mbote toyambi yo malamu merci na malobo opesi ngai me misala ezotambola nango bien bazosala misala na bango bien rapide ndenge leta atindaki bango bazosala bien tomoni moyibi te tomoni na biso mosala ezoleka nango bien kutu wana aza liboso ya mwa centre na ngai bazosala bien mpo de façon ke na banda mosala na ngai à part wana tosenga na biso na papa mokonzi afinanse bango mbongo
misala ekendaka na mbongo ekangama te afinance mbongo de façon que basala rapide po moi bafrenage mosusu eza ya financement mais côté bato ya mayele bazosala na bango bien. Soki kobisa bandeko balandi awa tozali mpenza wapi? Awa tozali na croisement ya Avenue Ngaliema na commune ya Limete, précisément na direction ya Kikwito oyo bazosala prince ya sika. Kasi ya kobakisa eza te pamba te tolingi tokabona na yo. Ya kobakisa ezaka topesa papa mokonzi merci na ndenge azwi makanisi ya kosala boye, mais a continuer kaka tina suka ekoma prince ya munene sango na ye pe ekende na mboka nyonso. Totondi obotondi tozokoba kaka.
misala tata ya ekolo Antoine Chilombo Tshisekedi 100 jours oyo abandaki ne bandeli na bozwi ebonga ya kokonza to ya kokamba ekolo démocratique du Congo ayebisaki na baimboka apesaki biso penza 100 jours anakisaki biso lolenge nini akotonga banzela lolenge nini bana bakotanga kelasi malamu lolenge nini biloko kolia ekokota ebele kasi lokola nanu tomoni biloko kolia te kasi ese salami tokutaki kolakisa bino lolenge nini masango ezosalama na bukanga lonzo loso ya bumba eza deja na nzela kasi kokoki kopekisa biso to tofanda totambola po kolakisa bino banzela yango mpe mituka ekotambola likolo mpona komema biloko yango ya kolia soki eza te ekoleka lolenge nini kasi soki akosalela biso banzela ndenge abandi kosala boye ekosunga biso ata bilei yango ebandoleka na kimia nyonso awa na nkotela na yebisaki bino ete eza balabala kikwiti tozalaki kote ya fikini ndenge nini abandaki koyebisa bino lolenge nini bosoto ezali kasi tokobi topusani mpenza awa tozali susu na fikini te awa tokomi bongo na yolo na ngambu boye makala na ngambu boye yolo nde nzela yango mpenza eza monene kaboli mpenza bakomini koto nani ya kalamu koto oyo mosusu ya nde kosala biso pona koyebisa bino tina penza to kotambola na biso na bisika ye tata ekolo akosala penza musala tolobaki esika ye ekosimba te tokoya pona kobelela pona ete winda ekota lolenge nini bandeko bakoki pe kobika na kimia lokwa bandeko akoto pe bakoki kobika na kimia bomoni lolenge ngaba ezalaki tala ndenge ezali kasi soki nzela wana ekoti place wana bosoto ekolongwa te ekolongwa te nde pesa bosenga na biso kongo yango ezala kaka koto te etambusama partout esika nyonso na baitando nyonso esika mwa nkokoso ezali banzela eza te tata ekolo osunga mpenza biso otelema kaka nde otelemi boye tina suka misala oyo esalama ekoma tina suka po ete tobika mpe na kimia tozala kaka na nzela moko ya libete nde memaka biso na zando nde memaka biso na bandal nde memaka biso na victoire kasi soki banzela ya boye eza ata mine na mitano tokolela susu likambo ya bambuteyage te ka tokozangisa te kopesa o mpenza longo na kwa kopesa o makasi ya kofongola lisusu baesika oyo nanu basala te okobongisa te kasi okofongola okosala ozokela baesika oyo nanu esalama te ezosala biso esengo mpona totambola kolakisa na baimboka lolenge nini kongo ezotongama tokomi na suka ezalaki mpona kolakisa bino misala ezokoba mpe tozongi lisusu mpo akolakisaka bino lolenge nini kongo ezotongama tokomi penza na suka topesi matondo mingi na bazalisi ya chaîne bango bato basalaka bomona lolenge nini tata ekolo kotonga mboka na ye nata oyo aza nsima kamera rife kisombe papi kendi nde bazalisi ya chaîne tindika na nzela ya tindika bosolo kasi natondi bino botondi po ete tokutana mbala nsima
Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, il est long, et Zaliko ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zalika Kamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit na ye, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Elton Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Elton Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso et produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret à solo, où il y a posé à maman moi c'est qui toko. Posé à moi sur Benza Basali Kolula, posé à moi sur Mobala Kotala et Alembate. Posé sur Kotamboli, Masanga Sima. Eh oui. Yango ne va produire ce comme la carte Eden Store. Il va produire alimentaire. Où il y a Eden Store, yango de secret à cuisine à maman congolaise. Ah oui. Nyon ce qu'on se pense à Mobali na yo ezali. Pondu, Matembele, Ngai, Ndole, Fumbwa, Ndunda, Bilemwe, Oyo nyonso penza, Oyo kobonga pona cuisine na yo ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso tiela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Elton Store.